Alléluia, mwana Nzambe. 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 Tokende bala moko na mnoko na biso poto za kule. Tolingaki tolobela na oyo eza maloba ya Nzambe tokozwa yango na livre ya Genèse chapitre 3 verset 1 à 24. Eza molai tolimisana papa katia ide biso na lecture. Chapitre 3 de Chapitre 3 verset 1 à 24. Okay. Je vais lire au nom du Seigneur. Genèse chapitre 3 verset 1 à 24. L'homme et sa femme étaient tous les deux nus et n'en avaient pas honte. Les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme dit au serpent, nous mangerons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez pas et vous ne toucherez pas, sinon vous mourrez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez pas du tout. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux qui connaissent le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon. Elle prit de son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari qui était avec elle et il en mangea. Les yeux de tous deux s'ouvrirent. Ils prirent conscience du fait qu'ils étaient nus. Ils se firent des ceintures avec des feuilles de figuier cousues parmi les arbres du jardin. L'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, où es-tu? Il répondit, j'ai entendu ta voix dans le jardin. Makambo nyonso ebandeka na jardin d'Éden. Alléluia. Pour nini jardin d'Éden? Tant na talaki na dictionnaire bazola qui sa place mususu balobi eza shit. Oye yaki na nzela ya Adam na Eve. Place mususu babengi yango lieu délice. Ezaki délice koloba jardin d'Éden. Eza na ba signification ebele ebimi na dictionnaire. Mais place oyo sepelisaki nga ntango natali epesinga pasi na titre oyo na lui seconde na yebite so na bato nyonso batie bongo babengi yango balobi les jardins d'Éden et les péchés d'Adam. Donc c'est comme si bazwi lisumu oyo wana olie balatisa yango epai ya Adam na Eve, mais Bible elakisi biso les péchés d'Adam. Pourquoi ni sali bongo? Pourquoi ni Bible lobi na biso ndenge wana? Na mekai na miluka na mituna na bi pona nini likambo ebandi na Eve. Mais Bible ezolakisa péché ya Adam. Na meki mukena comprendre na zongi ngabi eza pe na makambo susu oyo na yeko comprendre na lobi tango ekoma kalika mususu mona mama otiki bana yaya na leki bongo yeko kuta erreur moko mabe moko eloko moko esami na ndako na yebi ki eloko liboso ezalaka tokoluka leki te. Alléluia. Bakoluka kaka yaya pona nini likambo esalami. Doso balatisaki likambo oyo epai ya Adam pona kolakisaki tala responsabilité ozalaki nango. Et puis soki totangi na histoire tango Nzambe azotuna Adam pona nini ye azoloba mwasi otiaki pene na ngai o jololo ndeni yo mobali okoki se défendre na yo moko te ozongisi isusu ya koloba mwasi otiaki pene na ngai moto apesi ngai yango. Naye ko encourager papa moko aza na kati esika oyo zwa responsabilité na yo na maboko na yo.
kolanda toujours tozala influence na makambo oyo des fois mwasi akokoyelani to makambo oyo okoki koyoka na matoi na yo parce que tokokoloba kaka mwasi pete des fois na millier oyo ozalaka tala susu millier nini oyo okenda kofréquenter makambo nini otikaka matoi no eyoka pe emema yo na péché. Non, on ne pas maman mon kazakatine. Jolo lope na obenga mwasi. Nini lilikambo ke no komati na nyama. Papa ça qui au pouvoir. Mais yo lobake serpent mutaye ko pesa ngai. Aye ko kosa ngai. Toke bana ba milio to kotaka. Alléluia. Amen. Tozo yoka ebele. Izo mema biso tina kata banda kuna biso. Na mabota na biso. Otala eloko wana ezalaki na ngoya yote. Eza genre vie na yote. Mais likolo ya koyoka. Oye na motina ndako na yo. Obosa ni bisika kutobandaki. Total la jardin d'Eden. Babengi yango place ya délice. Mona debi ya likambu na yo. Debi des fois ya libala na yo. Tala esengo bozalaki na motango bobandaki. Bobandi komona ke tobandi kotaire incompréhension ikoti na kati ndako mabala pe misusu même toko tolandi omona misusu komi tina kati ba famille ya mwasi baza kotia maloba epa ya mwana na bango famille ya mobali bazokebisa pe mwana na bango keba na mwasi wana keba na mobali wana pe ba jeune des fois mususu yo mokoza keba na fiancé wana ozobanda na yebi mukolo mususu mama moko tozalaka na quartier parce que zangi biso tovali na kanda mama wana zalaka diagonal na biso mama wana akufeli mobali non mama wana akufi sikoyo mama wana bastelma lingana kana mobali na ye akanga matoi ne pona oyoko famille za ekoloba mais mukolo akufi bande kwa mobali bayeba bandi kolela mama to yebisa mobali avandi ye bazotanga komba mama wana na lingiso kotanga moto to yebisa ki mobali azambe to hôpital oh biso bato yoki mama sikotala yo atikali nena bisengo na ye biso to zangi yo oh biso sikoto kuma biso to moni famille wana to moni bana mibali ozala kambe to hôpital sikoyo to mususu yo bibe to hôpital o comprendre to zongina bombe to hôpital la kisini la kisika babiso babi bongo bono bo comporter beto hôpital eza ndengeni uzaka na mbeto no mikolo nyonso yanda okoti hôpital des fois 2 jours une semaine otiki mbeto abatu yo bimi donc ndenge mobali aza mukolo eza na soko moni ko lembi na yo obimi otiki ye donc tekoto mto ko kompa biso bi oh siki wana pisa laki na ngoli bala te do bile ba tuko ba bia eselo ba nde kwa mwasi wana do balinga ba bebisa na bangoli bala ende kona bango mama na yeko yebiso na esika oyo lelo soto lingi to lobela oyo contrôle ya nyonso alléluia nzamba za na contrôle ya nyonso eloko moko te ekoki ko échapper na contrôle ya nzambe eloko moko te adana eve tango bazofanda na kati oyo bosimba ngote bana bavandaki bayokela nzambe me likolo ya koyoka babosani ke batosaka na bango nzambe me mwasi akusani azwi ameki apesi mobali bango mibale babebisi bango bayeba iteke ti bozosala na mokolo mokili ayebi parce que notre Dieu est partout alléluia notre Dieu est partout notre Dieu voit tout mama ndeko na nga mobali to mwasi na lingi na yebiso eloko moko te bomba bili boswa nzambe kosala eloko moko to loba te ke nzamba azomona yo te kosala eloko moko to loba ke nasali yango parce que na oyeba kosenga bolimbisi après luka oyeba ke lokola nzamba azalaka na contrôle ya nyonso ozonga toujours ya koluka koyoka nzambe alingi nini parce que jusque là bible ezolakisa biso nzambe atikaki Adam na Eve te azalaki toujours koya koparcourir na jardin d'Eden azalaki toujours kosolola na bango sikoyo mokolo wana elekeli nzambe ayi aboye atala
Adam na Eve baza wapi? Boza wapi? O baki kobomba. O tobomba mipoto zani. Nani ayebisi yo zani kita? Nani ayebisi yo? Mabe oyo memi na ndako. Likambo yo kotisi na vi na yo. Nani ayebisi yo? Oyo ki yango wapi? Oyo ebungisi yo ki jardin d'Eden na bino. Likambo oyo yo komema désordre na kati ya libota na yo. Oyo ki yango wapi? Omoneli yango wapi? Na kotuna ya question wana Adam sonia moi sote pene nanga moi salobi serpent motaye kokosanga koyoka na sima ya nyonso tango Adam et Eve nzamba monaki ke likambo ekomi mabe akoka isuko sala te tala ba milakeli oyo nzambe akoke koya kopesa likambo ezalaki na mona mokili te. Jusque là, nous avons dit Adam et Ève, mais qui t'a mabé? Maman, les Camerouniens sont tous des fois comme la biso, papa, na kata banda kona biso. Tozonga na source. Alléluia. Et l'autre nyonso tozomone koti na kati na libota. Na ye kolobela ndeko mwasi to mobali zonga na source. Soro to bando zonga na source te to bando comprendre te mabe oyo e utela wapi. E utela ki wapi. Péché. O singa bolimbi sindeni ne panzami. Sokozo comprendre lisumu te. Okoluka ko réparer vie na yo to libala na yo ndenge nini. Sokozo yeba lisumu te source te. Okoluka ko mikitisa ndenge nini. Sokozo yeba source likambo te. Mama to yeba kabisika ya kokitisa. Papa to yeba bisika na vie ya prière et comment mutu na ngambo na ye. Makambo ebele tozalaka ensemble lelo to comment mutu akenda na kwena ye. Surtout na ye ko comprendre lo mo rezo de kana bato tozo bima libanda na oyo eza ba compte bancaire. Alléluia. Amen. Comme eloko moko ya secret mobala ke na kwena ye mwasi ayeba te. Mwasi pazongi na kwena ye mobali ayeba te. Poani mutu moko talingi muninga za na contrôle ya makambo na ye. Influence eloko moko te tous allez influencer te na otozomona. Échec ekomi ebele na makambo tozosala lelo. Nana di pasteur moko azote ya lobi soki tozoyeba te. Péché oyo ekoya kokabola ebele ya ba mariage ebele alobi ba couple ebele ba okota enfer. Likolo ozanga koyeba. Alobi ba kambo ebele ezoleka na kati ya ba mariage lokuta evandisa mikuna. Abi vrai lokuta evandisa mine na kati ya ba couple. Oyo azoluka ndeni akosa mwasi, mobali pe mwasi pa azoluka ndeni akosa mobali. Lokuta telmeza bakasi. Abi enfer ezozela biso ya makasi. Oyo tokokende kopesa na ngo rapport kuna. Omengo tobetela tolo. Richesse tokokoloba ke nazo sala en cachette. O nyonso na kokoloba nazo bomba. Luka kimia de perke. Bato yo kanisa ko kimi baba mona te. Ba eko sepela na ngo lisusu sima. Alléluia. Amen. To luka kimia na nyonso. Poto kota na biso bukonja likolo. Nyonso ekoleka na mama. Ndeko na nyonso ekotika. Tozo sepela lelo. Mekendo kotuna ba misusu oyo baza na ba beto hôpital. Poani olalia. Poani okoti hôpital. Tokokuta baka na baka. Pasteur moko alobaki po kaka bakenda kolambusa ba morte. Soto bitoke na cimetière ko bando tuna baka na baka. Abi mingi okuta kuna misusu za mingi kabaka misusu ba déception na ba déception. Na YouTube batiaki cimetière moko eza na France ba Congolais mokazo la salobi. Baka o etondi awa bato bozomona babitala ba Congolais ne bakundami ebele. Azobelela basi bo changer. Basi bo changer. Tala ne to kundi bela ba Congolais a na maladie ya tension kaka. Alobi tension.
mibali basi balingi na bango lisote po baza na posa basepela na bambongo bazosala balakisi biso to totali eza bisiko epesaka bato kimia ezalaki na kimia Adam na Eve bazala kovivre na kimia mama kimia no lelo eza wapi ndeko nanga kimia no na kati ya libota yawe oni ozomemaki likolo na yo des fois baparents bazolala na souci mpo na yo mobali azolala na souci mpo na yo mama mwasi azolala na souci mpo na yo lelo na ye koyebiso luka kimia wana ezonga alleluya luka kimia wana ezonga ezalaki place ya esengo lelo esengo esila biso mobali azalaki soki amoni mwasi ye na ndako esengo ebandi ndokosepela me mosusu lelo ekoma soki amoni yazalaki na salon abemi na chambre azalaki na chambre oyo akoti oyo kuna ke na salon bana bazali na ndako bamoni papa ye bapanzani balongwe na salon bamoni mama ye makelele lingi ebanda tolongwa esengo na libota ekomi wapi asafiki po basala ceinture bible elobi bango basali ceinture donc ceinture nga na comprendre yango abi seke balukali makasa kita po ezipa mais bible ekoloba na biso ke nzambe asaleli bango elamba alleluya na poso nyama mayela moto ezalaki limite me ya nzambe eza likolo alleluya bango basali na likasa suka na ngweni kake kauka me nzambe asaleli bango na bonzambe na ye ya poso nyama po ayebaki ke bakolata ngo ntango ebeli alleluya zonga pene ya nzambe nzambe aza na mayele oyo bisika ya yo esuki ya ye ebandi zonga epa nzambe asalela yo elanga poso nyama ata kobimiso alakisaki biso ke alakisi Adam na Eve ke naza papa naza responsable na bino na otika bino te bokena bakasa wana po ekauka nango me avant nabimisa bino na jardin d'Eden na olatisa bino nga moko mama papa ndeko na nga na yebiso ke nzambe aza na mposa akonsole motema na yo bo papa na ye kino lelo ezokontinue zonge pa nzambe alatisa yo omobosana oyo ozozwa ya mike zonge pa nzambe encadre na ye yo tokopase bata ya malamu na kati ya mokili oyo bible elobi na biso cherche premièrement le royaume des cieux mama soki nga na yo papa tolobi toluka eza kokonza likolo tokozala bato ya esengo alleluya se na nguya na Yesu nde nakoki